Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Triste nouvelle mpona actrice na biso Lea Ndaya. Triste nouvelle mpo eza likambo ya esengo te, ya likambo ya pasi. Soki tosali calcul bien, est-ce que Lea Ndaya abali esali ata 6 mois? Nandimi te ke esali 6 mois hein? Esali ata une année, nandimi te. Lea abali esali ata une année te, esali ata 6 mois te. Mais tozwi triste nouvelle moko na pokwa awa. Ndika wana ebimi kaka epa ba comédien. Ntango balobaka ke ba comédien bazala basongisongi, bango nde bapesaka ba matière na bato ya réseaux sociaux, bato ebele bandimaka te. Naobeta lisolo oyo, nayebi ke Lea aza na Europe, na Paris. Mais mobali ya Lea oyo abalaki Lea, papa na biso omoni pembeni wana azalaka na États-Unis. Likambo eza nini? Naosalela bino petit résumé, après naotiela bino sikoyo live oyo boye oyo eza na bamatière nyonso au grand complet. Déjà tomonaki Lea ntango abalaki papa oyo, mwasi ya papa oyo abimaki, papa aza na bana mikolo, mwasi ne mpe akoli déjà. Mwasi ne abimaki, aya kopesa témoignage, alobi lobi, bato balobi e yango oyo ozalaki wapi ntango mobali azalaki fiancé na Leya? Yo ozeli kaka abali nde obimi na réseaux sociaux. Bon, c'était pas grave. Bato bakotelaki, bakotela Leya, balobaki mpe ke ono Leya asali libala na restaurant Bela e boye boye. Bon, abalaki ye, tomonaki baloba yango ko. Soki ole otondi te, kobala te. Libala eza likambo ya bamaturité. Faut moko na bino azala mature. Mposo na bi bango mibale, eza facile te kokutana mobali mature, mwasi mature, eza rare. Soit mwasi ozala mature makasi, mobali aza mwa immaturité moke, mobali mature makasi, mwasi mwa immaturité moke. Ntango bokutana, mwa équilibre wana, plus na moins. Mwa équilibre wana, moi na butu, babenga yango nini? Epo esala nini? Tiède, moto na malili, tiède, température eza régularisé. Mais so bokutani mature na mature, problème; immature na immature, problème; mature mature, problème. Faut moko aluka azala mwa ndambo immature moke, mpo wana mosusu ntango omonaka aza mature moke, mpo esala équilibre. Mais sinon te. Bref, na ngai naloba kaka ke libala eza pasi, ofanda na mutu mosusu eza pasi. Leya ada mokolo, Leya aza jeune fille te. Leya mama, soki abotaki avant, alingi aza te na mwana ata ya ba 20 ans. Azwi libala, biso nyonso tokumisaki Nzambe awa ke abali na age oyo. Bakoloba nini? Ke non, akabwani na mobali mpo ya nini? Mpo akoki te. Mais à un certain âge, on n'a plus besoin de faire de choix comme lokwa ba jeune garçon. Non, papa ona Leya baza mpenza couple moko ezosimba, même na bilongi, même na ba âge ezosimba, même na poids ya Leya. Nde likambo eza nini? Balobi Leya aboyi kokende États-Unis, alingi kaka Europe, mpo azwi mobali mosusu na Europe. Ndenge akendaki Europe boye, akendaki kofanda epa mobali na ye wana. Vrai ou faux, ye kaka moto ayebi. Il faut quand même aleka mpo aza marié, akotika te réputation na ye beba. Soki makambo eza ya lokuta, le akotika réputation na ye ebeba te. Mpo na likambo, il faut abima adémentir yango le plus tôt possible. Aboyi kokende États-Unis alors que mikanda déjà ekotaki déjà na ambassade États-Unis. Boyebi kaka bato baprocédure, so bosali mariage, mikanda ekoti na ambassade États-Unis, ezorani kuna, bazotraite, ekozwa une année, 2 ans. Mwasi mpe alandi. Bon, nayebi te, eza très tôt te. Balobake no Leya aboyi États-Unis. Est ce que le yango eza mbala liboso akende Europe? Likambo yango mpe naocomprendre te, mais mpo bocomprendre yango bien, naotiela bino live oyo, bolanda yango na bokebi nyonso, bokozwa matière nyonso grand complet, parce que moto nyonso azokota, opesa ndambo ya oyo ayebi, mais eza déjà sur les réseaux sociaux. Nga nakota na bandaka bato te mpo nazwa matière. Nga so matière ye na réseaux sociaux nde naluka nayeba le pourquoi et le comment mpo na ya ko. Ngai na Nela NG, tolobelaka nde bato bayebani déjà. Nalobelaka yango. So olingo okommente lenga bikomakoma, nalobelaka yango, nabombaka te. Bosabone na Nela NG Officiel so bolingi bozwa suite. Bolanda video oyo nga mpe naolanda na bino, mais libala eza komba, eza mpe maturité. Bolanda, bokoyeba. Mosusu ayebaki te yaya, po afanda na États-Unis te, po afanda na États-Unis te. Mama Lili, biso nyonso, nga mpe naoyebisa na pour les meilleurs et pour les pires. Nazoyebisa, naza na États-Unis. Mama Lili, je ne crois pas que ndenge aza na, eza mutu na mutu aza na ndenge na ye. Mama Lili, na vie oyo, mutu ya mutu abeta libaku na coin na ye, ozo comprendre? Mutu na mutu aza na mpifo na ye, aza na chance na ye. Elakisi te ke batroi wana oyo oyebi baya bakóma kosala lokola mbwa, ke ye mpe soki aye osala kaka bongo. Non, awa da nde eza boye. Awa ezala mobali aosala, yo mpo ozosala, ozo comprendre? Ekenda bongo. Eze toza te na molimo neti par exemple ke okosala te, ovandi ka. Te te, mama, tika nayebisa yo, oza na États-Unis, tokeseni. Omoni ndenge olobi wana, mobali azosala, yo ozosala, boza na makanisi moko, e mosusu mpe boza mpe na banque moko. Nayebisi yo, il y a des hommes qui sont ici aux États-Unis qui font souffrir leurs femmes. Nayebi, est ce que na ngai nakosi te? Okosi te, ngai nayokaki yango. Qui font vraiment souffrir leurs femmes. Ata mwasi, mpona komisombela mwa eloko moko boye, mwa bijou na yo, okosomba yango te. Mpona nini? Mobali akoavance baproblème tellement que je ne pense pas que le akozala na expérience. Je m'excuse, hein, mpona mosusu eloko na ngai naloba neti bacredit card oyo tosalela. Je vous dis que basi ebele bazolinga koboya, bapréféré Europe, parce que là-bas quand même il y a le social, et surtout oza na problème moko boye, kokende neti na communauté là-bas, la communauté marche. Mais awa ça ne marche pas, ça ne marche pas. Bandeko botapote, ça ne marche pas ici. Eza mobali na yo na bana na yo. Soki Nzambe asungi, boza na bana na yo, je pense que yo moko oyebi. Nangaki na rebondir, mama Lili, nanga na rebondir mwa moke. Oyo olobi eza ya solo, ngai nasi nayoka. Mais mama Leya, ça lui donne pas le droit de faire ça à ces pauvres messieurs. Voilà. Bapapa boye, bapapa moko abombabomba bambongo na ye, atravailla mingi. Tala kaka ndenge azotala biso, mwa molole mone etengami na kota gauche. Bapapa boye aza na aza pepe pembeni peut-être ya mwa crise moko boye, makambo azosala na kokweyisa papa bato. Oui, pa mama na nga palzuria. Solola, mama. Mama Lili, exemple topesake. Pardon. La préférée, excuse, zela bébé. Exemple, mama Lili, topesake ndeko oyo, papa oyo aza ndeko na yo, est-ce okolinga ekóma ntina niveau yaya? Toyebi, toboyi te na minute oyo tokondane Leya te, tokondane mpe tato te, mpo toyebi te oyo Leya amoni mpe kuna, mais nano aye États-Unis te, yaya. Mais yoka, nani, Palzuria, yoka ma chérie, yoka. Problème ezali awa eza nini? Omoni Leya ndenge aza na basaka likambo te na sentiment. Leya ayebaki ke mobali avandaka na États-Unis. Ti mobali aza kobetela ye, afungolelaki makambo nyonso, alakisaki mikanda na ye États-Unis. Sikoyo ye Leya, ntango amonaki bongo, andimaki libala na pauvre papa oyo. Mpo na nini? Sikoyo mobali oyo akotisaki deya mikanda nyonso tu. Tozala bato mpenza, États-Unis bazalaka strict na baloi na bango. Akotisaki deya mikanda nyonso tu, makambo tu eza ok. Esenga sikoyo Leya, tant que femme, faut amata États-Unis. Ye sikoyo mpo amata États-Unis, ani kokende États-Unis te, azoba ye alingi avanda na Europe. Oyo eza kosaka na mutu. Mais kasi ayaki feti moko na Paris awa, peut-être basalaki ye mwa bamasolo. Bino mo boyebi kaka masolo yango ezalaka elengi. Ezalaka te. Moto okosaka na boye na mutu te. Eza teke mpo obalani na ye na communauté de bien. Oyo eza kosaka na mutu. Kotala tata oyo vraiment, ata bino moko, esi azwi ya basuki ya bolingo na États-Unis. Bapapa boye mpenza boye te. Mama, bosunga ngai nani? Loba mama, mama la préférée. Mbote nanu, mbote. Mama. Explique nga problème eza nini? Mama Le aboyi papa na biso to ezali? Na comprendre te, boloba kaka, boloba, na comprendre. Aboyi kokende États-Unis. Aboyi kokende États-Unis. Libala ekomi mame mame, donc ezokóma na suka. Libala ekomi na suka mpo Leya aboyi kokende na États-Unis, aboyi kokɔta na ndako na ye ya libala. Ya lobi ye alingi kovanda na Europe. Siko na Europe oyo, Leya. Balinga yo epa mibale Europe, oboya. Mpo na nini konyokola mwana bato États-Unis? Bongo ye azolingaki kobala na Aboya to nde babenga ye te, koboya eza mobali. Bayokanaki ke soki basali libala, bakevana na Europe to ye nde eza choix na ye. Oyo nde bazoyokisaka kaka basi soni heure nyonso kaka. Babalanaki, bayokanaki, Leya femme at États-Unis. Ekasi. Babalaki ye, makambo nyonso tu babalaki na communauté de bien. Bayokanaki ke Leya femme at États-Unis. Mobali akoti bapapier nyonso tu, makambo te eza ok mpo baaméricain epa bamindele, baaméricain nyonso eza. Omoni kaka bana basi nyonso ya théâtre bazala bango kaka banti mariage. Bana basi nyonso ya théâtre bazala bango banti mariage. Balingi mariage te, balingi kosala kaka. Omoni yo, Nzambe asungi, ozota libala. Tala no ere azalaka jeune 10 ans passé na sikoyo, omona teke baparti ntutu ebele esi elembi, lembi, lembi. Elembi makasi, surtout na sa mapeka. Ma chérie, ma chérie. Na papa. Na préféré. Papa aza mokolo te, papa abongi na Leya, couple wana esimbi. Voilà, po Leya mpe aza mokolo. Leya aza jeune fille te. Kobanga Leya azalaka. Leya aza jeune fille, abongi na papa. Couple na bango ete bien, eza te ko papa biso aza mokolo, non, abongi na ye parce que Leya baparti ebele nzoto esi elembi, makolo bamola. Surtout na maboko, soki aza elembi lembi, abongi na papa. Couple te, bango wana basimbami, couple. Mais peut-être maman Léa à réfléchir parce que la nuit porte conseil. Atali na ye, ayoki mobali yango te, aboyi na ye. Nini barefléchaka pa babalana, oboyi libala. Barefléchaka ntango likambo eza au début. Soki namoni ke ça ne va pas, ça ne va pas. Te, bamama mosusu, tour ya mibale oyo abetaki na Poto nde ebebisi makambo nyonso tu. Azwine mwa jeune personne moko awa po akutana mibali na ye na kala oyo baere bazalaka wana, atrouble mutu. Encore mibali ya Paris. Omoni, problème na biso eza nini, bamama? Toza vraiment vrai. Mama Lili, problème na biso eza oyo Ema alobi. Lokwa Ema aza na expérience moko boye, nga nalati yango, on dirait expérience na nga na sens nini? Oyebaka yango ndenge na Europe bazovivre bien, ndenge mpe na Amérique bato mpe bazovivre bien. Na sens nini? Mbongo oyo bino mo boyokaka ke pourquoi baaidaka social, eaidaka makasi Europe. Soki boyeba yango te, mindele nyonso tu bayebi batechnique basala na bamboka na bango. Europe baaidaka bango mpona ntango ozoyoka déjà montant baofuta ye na fin du mois. Soki bafuti yo montant na aya na États-Unis, okovivre te. Yango omoni biso bafutaka biso bamontant ebele, tozala à mesure ya kos'occuper na nyonso. Bango sikoyo omona montant na se, mais bazoaider bango na bamakambo mosusu. Ntango okosangisa kaka nyonso na biso na bango, eke kaka ndenge moko. Nayebi te bino so bokomprenaka. Te, te, nga na comprendre na sens ozoloba. Nga nalobaki soki nalobi sociale. Kovanda na Europe kuna mpe bakomi kofilmer epa mibali, kopubliaka mitakala, akokokango. Mama, soki nalobaki sociale, j'ai dit par exemple la communauté congolaise. Oyebi ke toza na biso ebele mpenza te na baétat mosusu oyo tozali na biso ebele te. Soki ozwi neti problème na mobali bongo, ou bien eloko ezokende te, oza epa kingandi, nakende nanu na expliquer ye, aza awa kama awa depuis kala. Omoni, biso toza moke koleka bato oyo baza na Europe. Yango wana nalobaki. Ozwi problème na mobali no, okende koexpliquer na Europe kuna, ekutisa nini to eyaka kaka na réseaux sociaux? Te, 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 edépendre na bato ozofréquente. Nayebi te soki nakosi, edépendre na bato ozofréquente. Lisolo yo, il faut kebetela kaka. Monde lelo ebeba, monde ya réseaux sociaux. Est ce que lelo vraiment Ema babetela? Soki couple ezwi problème, biso toyebi ke famille mobali eza famille na nge ezali communauté, bamata bino miniature kadi bamati awa. États-Unis, bamama, toboyi te, États-Unis eza mboka mo malili koleka, malili, malili na sens nini? Côté ambiance par rapport ya Europe na bato, ozo comprendre là. Aza na problème na mobali na ngai, nakobenga famille na ngai, nabengi famille na ye, soki ya kokata, soki ya kokabwana. Abalaki ye nde tomoni boye. Mo to encourage ale mal te, bamama, toyebake lobi. Biloko nyonso esi elembi lokwa ya nani. Yo oyebi bien, mobali azoya kobala yo, avandaka. Oyebi bien mobali oyo obali avanda na kata kokombe. Yo oyebi bien ke na coutume na biso eza soki obali mobali, yo moto okolanda mobali, okolanda na kata kokombe. Ndenge nini yo lelo koboya kata kokombe, yo olingi ovanda soki mpe na nini ezala te? Okende na Lubumbashi. Bandeko, toyoka ndeko Pasi. Ndeko Pasi, fungola micro. Elembi to na olobake nyonso na oboya kokota bagros mots, tout esi elembi lembi lokola touti komona mwana bavideo a ebongi na tata wana. Wana na Ezomona différence eza te, couple na bango eza ok, kitoko makasi. Soki omoni boseke azwaki ye mwasi, azwi décision ke papa, nga navanda na Europe, yo kende États-Unis, salelanga mbongo, yaka na Europe. Omoni je na ye yango. Mais papa mpe aza na bana, bana nde baolinga te. Papa ndenge eza, aza mpe na bana, bajeune fille, bajeune garçon, baolinga yango te. Ekosimba te yaya, jamais. Mobali na nga azovanda na Amérique, abengisi nga, nga naloba te. Ata bandeko ya papa mpe baolinga te. Bandeko. Bien, omoni biso baluba, tunanga nini bandeko, omoni biso baluba nde ezalaka. Ngai na moluba, soki déjà na jour ya libala balambi bino basoso wana, soki déjà sasangani na mibali mosusu, yango abanga okende pa papa wana parce que ekobalukela ye kote wana. Tozonga nanu batu biso. Nga nabali muyombe, mais naza moluba. Jour ya libala tozalaka na basoso, basala bikilekile, baloba maloba. Soki nameki kaka kosala libanda ka, soki mobali na nga aza makila makasi, akufi, soit nga moko bie bana. Yango mobali azobanga biso, ezalaka bongo, azobanga. Déjà libanda ale, déjà libanda yango wana azoboya, azocompliquer mobali. Place wana bocomprendre bamama. Ezalaka baluba, baluba il faut bozala bino nyonso. Ata baluba, baluba te yaya, ezwaka bana na nga, bana makila baluba. Ekoma kozwa ata Ezwaka baluba, baluba kaka te wana bakosaka, eza lokuta. Obomisa mobali. Baluba te. Bandeko. Leya ye moko aleki, Leya ye moko aleki, aboyi libala, bandeko. Bandeko, Leya aboyi kokende na États-Unis, donc libala ekomi na suka, parce que Leya alobi: ngai na kovanda na États-Unis te, nangi navanda nde na Europe. Siko mobali esi akotisaki mikanda nyonso na États-Unis, Leya aboyi kokende États-Unis. Siko so Leya akei te, tata akoti na baproblème même kuna na baaméricain. Leya tika baje, Leya tika baje, tokobengana. Ezalaka te. Oh, yo oyebaki te États-Unis mpona nini? Non, mais je pense que Léa akoti déjà cope Europe. Toza ba mama totimba. Asi akoti déjà cope Europe. Parce que libala ne elekaki avant Léa aya poto. Hein, maman Ornella. Hein? Libala ya Léa elekaki avant Léa aya poto. Léa uto ya poto, bazali na soirée mo na Paris. Aye deux fois. Aye avant. Aye deux fois, voilà. Donc babetele déjà cope Europe, moya kota poto deux fois, ezataza omniprésente te. Yango wana aboyi na ye. Koko na biso oyo apréféré na ye Paris, bajwa kitoko, banoko vrai. Tosolola ya mabe te, tosolola. Leya mwasi kitoko, aluka mwa noko moko baoningisa ye. Kuna aza na avantage, akende bama makambo nini, tout c'est bon, c'est bon. Mama, tosolola. Âge ekipaka âge te. Mama, makambo mbetu, ma chérie, makambo mbetu, tozala quand même réaliste ko. Mama, bolobi bino moko ake biloko ya baluba babenga yango nini? Tibau. Tibau wana, mpona koéviter yango, il faut noko anika o bien ko, parce que so noko azonika o bien, osala tibau su ndeni. Tosola pembe ko, bayaya. Mama Franci wana, yo tosolola pembe bebe, moto akonene, moto aza, tooloba na yo. Mais mama Franci, ndenge aza na Leya, nanu to balingana ye na tata oyo azalaki vierge te, c'est sûr babeta magoda avant même libala oyo. Ye moko alingaki apese ke magoda oyo façon ezokendele na ndenge nalingaka oyo eza magoda poa na nga te, c'est simple yaya. Yango wana il faut pas kokende kobeta ailleurs. Soki oso obeti na oyo, kangama no na oyo, mpo soki okei pa motu mosusu, ye ake ebimisolo ya ndenge mosusu. Sûr, bapesa mbongo ya libala po soki avant nga na ndima, nayebi ke nasi nazwaki, ça va, ça va. Ozwi déjà avant mariage, après baniati yo. C'est ça. Normalement akokaki, il fallait bomoni ya bandeko na nga, normalement Leya il fallait azala na esengo. Mwasi nyonso tu soki azokende korejoindre mobali na ye, azalaka na esengo. Yo oza na esengo te, olingi Europe, bomona teke eza nango kaka alingi ne mobali yango te, alingi na ye te, eza façon koboya mokolo abona ye, alingi na ye te. Eh, mais eza nde dommage mpona papa bato asali badémarche. Bala baoka bafille moko bantima. Eh, botala oyo kuna princesse, soki princesse. Nzoto yango agenda nyonso esi elembi tout, nsima nyonso esi efinami, alata pantalon. Bandeko na ngai. Omona nsima yango eza malonga. Bandeko na ngai, boyebi mwana mwasi oyo soki ya comédienne oyo princesse? Princesse, ntango ayaki awa, mwana mobali wana oyo akotisaki ye. Lelo princesse asuki wapi? Princesse azalaka na mobali wana te. Donc bango bayakaka na babulu na bango mosusu. Bapapa ya poto, botika kokotisaka mpe bacomédienne oyo, botika na bino, boluka basi so mpe ya poto. Mosusu oyo, mosusu ye wana kuna ifoku avandi wana, ozelaka visa États-Unis. Yo mpe ntango okoki okimi. Bino kutu bobi Renate, bongo oyo Flore ayaka te, Flore akangama na Congo. Te, Flore kutu bebe, Flore kutu Lydia omoni Flore, eh? Kana ye eza un peu différent na sens. Mais ndeko Esther, Flore aza Flore abala na série ya bakiti ya divo oyo, bakiti ya divo obimisi na balabala, otandiki likolo. Yoka makambo. Série wana. Fidèle na mobali na ye. Soki ezalaki ke koboya, alinga aboya mobali oyo kala, mais abala mobali wana, omoni. Bakiti ya divan wana, na ntango wana toaotya bibembe na bambetu na bacercueil te. Bolimbisa, tokomi butu. Ya bibembe na bambeto esika. Alingisi mobali te, c'est ça, non? Makambo nini? Mwana Flore abali soki na ba 2012, non? Aussi. Oh, basela bakiti. Non, Flore abali nzela moko na papa wana. Nga na bala période wana ya kiti ya divan, batanziki mpota libala na ngai yango ezakaka 14 ans. Wana ezalaka oyebi mabala série wana vraiment, mama la préférée, oyebi mabala série ya kiti ya divan ti lelo eza fidélité ya mabala oyo ekoma ya décoration. Mais mabala oyo ekoma toke louer kiti epa bavoisin oyo, tolouer bakiti ya VIP, mabala wana ekoma kobebabeba kaka. Non, mais Kongo na biso na kala ezala nango bien. Moto adaye, batie na mbetu, bazwi mandalala, bato babalani, babimisi mwa divan mwa kala. Non, kala ezala nango bien. Mais maleya tikala na papa bato, papa bato asi asali deya badépense. Mama, eza ndenge wana, il fallait réfléchir avant. Mais je pense kaa na mwa cope na poto, je pense kaa na mwa cope makoto oyo. Namoni mpe bato baokoma bacommentaire, asala esika bien so nyonso to wana elobi nini? Ya poto, bandeko na ngai. Flore ye mo vraiment alobi ke aboyi tata oyo. Toolobela Flore te, toolobela. Mais pardon, Leya, moi je ne crois pas. Mai eninga na pamba te, yaya komaki. Wana eza basupposition na biso. Tapage oyo Leya asali mpona libala oyo, vraiment je ne ya papa oyo. Non, je pense pas kaboyi ye. En fait, je pense que États-Unis elobele elo te. Ka nde bamama na biso bauti osolola. Ah, mama Lila asololi mpe kitoko, baexpliquer biso à peu près basystème akuna. Après, peut-être azobanga na ye, miso babangaka na bango. Wana eza oyo mama Lili azoloba, eza basupposition, parce que eza bongo te. Te, eza supposition te, eza supposition te. Omoni ne bolobi ke le akendaki, abetaki deuxième tour wana. Na premier tour bazalaki naye na problème te, basali mariage, nini nini, makambo nyonso esili. Deuxième tour abeti poto, abeti poto pour la deuxième fois. Yo oyebi te nini basiflaka ye na matoi, oyebi te. Sikoyo toloba nini? Eza kindoki ou bien deuxième supposition eza nini? Mais mama Lili, boza pour divorce. Mama Lili, mama Lili. Te, nga nazoloba, je suis la voix de sans voix. Nayebi si yo qu'il y a des femmes qui sont traumatisées ici, boyebaka te. Bato, mutu na mutu aza na expérience na ye awa na États-Unis. Mama Lili, mama Lili, mama Lili aza na posa. Lydia, soki chez le voisin, chez la voisine ça ne va pas, que nga mpe so na koti. Voilà, c'est ça. Bozala betana lisolo moko. Quand mon mari e wana, toza bachéri, non, tokomi ata bafiancé te, depuis 2001. Bandeko, tapoter la famille. Fin 2009, il venait chez nous. Il y avait notre voisine, une maman. Maintenant, maman wana ezalaki ndenge nini? Mobali na ndenge avoi normal boye, babetaka magoda na conscience te. Mpo mobali abete magoda, il faut mobali aza ya olango, aye kaka ya aveuglement bongo. Après so mwasi ayebisi mpe mwasi azalaki na moto moko, donc un coup, une flamme. Donc ozomona, soki ayebisi mobali nazwi zemi, abi ekobokola bana na yo moko, ngai na toyokani na question, tosi obala, obota bana ebele. Maintenant la femme abandaki kofaire vivre bana na ye na nini, na mosala ya kotonga, na mosala ya kotonga, nde ofuta bana ne baekole, nde abandaka kolia. Azalaki tala moke mwasi, bafoto na yaki jeunesse, mwasi kitoko. Ntango abali papa na biso na yo, omoni se kimona meso. Abengi ngai jour mosusu, alobi: "E yaya, namona nani, fiancé na yo ayaka kotala yo awa, nazoyoka mpasi parce que nga mpe naleki na étape po mobali na nga mpe azali kimia kaka lokola fiancé na yo, kimia. Soki aye na ndako na biso, ata mama biso akoka kosolliciter, soni soni, bato nyonso babetelanga maboko, mobali ya bien na ye na ndako ta nde naosouffrir, nazobanga yo mpe okwaya na même mpuna ngai, boyanoka mobali oyo, luka mobali mosusu." Ngai abi: "Non mama, na expérience na yo eza ya ngai te." Voilà. Ça fait maintenant, année prochaine naokokisa mwana ngai liboso akokisa 14 ans, ngai nakokisa 15 ans de mariage. Mobali na ngai aza kaka même comportement, atikali kochanger te, abetaka ngai te, agangelaka ngai te. Namonaki lokola noko na biso, lokola yaya na biso, mpo natumolaka. Omona na place mobali asilika, abimi na ye, etiki yo. Soki olobi lobi, azonga boye, eloko eloko okitisi motema. Donc tokoma lokola bandeko. Ozomona mpo na nini ye abeteli nga lisolo wana? En plus azalaki, j'étais trop jeune, ozomona, j'étais trop jeune, moins de 25 ans. Soki nandimaki makambo ayebisaki nga wana, ngai nasala nini? Ngai naboya mobali na ngai, nake koluka mobali mosusu. Ozomona mpo ya nini? Expérience vie oyo amene eza ya ngai te, toza na baancêtre moko te, toza ndenge moko te. Voilà, olobi mama la préférée. Otika biloko wana, toencourageaka lemba te. Papa abimisi mbongo na ye, bango nde baza na mosisa ya kimpudicité, ya bafille tout ya théâtre balingi kobatela mabala te, sauf bamosusu oyo toyebi babate mabala na bango, mais baza baanti mariage. Tokondanaka likambo. Bolinga kocomparer te, la préférée. Totikela mpe bandeko oyo bamati siko mpe baloba. Bandeko bomati siko, bokoki koloba. Na micro, nayoka bango. Bandeko bomati siko, boloba mpe. Mama Chantal, bato mosusu baotya makele. Mama Kari. Bandeko bomati sikoyo. Allo mama. Mama Kari, loba. Allo, c'est maman Karine. Oui, bonsoir, bonsoir maman. Mama. Oui. Bonsoir. Ah ba mama. En tout cas eza pasi mpe mawa. Esali nga pasi nde namoni le akoti na miniature. Bamama na nga, bomoni bata théâtre balingana na bango mpona sentiment. Tu vois? Bango na bango kaka babali. Oui, bandeko. Bango na bango kaka babali. Mpo libala oyo le akomaki kosalela yango batapage, non, na okamwa. États-Unis oyo azoloba eza mabe, États-Unis eza ya Congo te. Oyo azoboya, nga naza na bamama leki na nga, famille mama na nyonso tu bazala na États-Unis. Bamama leki na nga, tokota na bango bapoto banzela moko, mpo nga naza na France. Bamama leki, omoni États-Unis façon baganya mbongo eza nde mwana biso na France te. Tu vois, bango bafuta wana, naokosa te, naoloba vraiment franchement vérité, bafutaka bango na semaine. Si, tu déranges. Tu comprends? Na semaine wana baogagner déjà 700 euros. Du lundi au vendredi, baoka 700 euros. Moto mosusu omona mpe ba 1000. Bato mosusu mpo baoza ba 1000. Naoloba oyo nga namonaka. Mama, oui, il y a des gens qui ont même plus de 1000, 1200, 1500 $. Voilà, na semaine. Ok mama, du coup nayebi soko mama leki nanga, tokɔta poto banzela moko. So nalobi mama leki nanga asomba ndako, ndako ya jete, tu vois, ndako ya jete na États-Unis. Namoni Leya mbala moko bazwi batie ye kaka papa oyo abetela biso tolo, olakisaka alliance kaka boye kaka. Papa nga amoni akomi mabe, papa bato abimisi bambongo na ye, asali badépenses ne, papa nga akomi motu mabe. Bato ya théâtre, nini? Vraiment. Nini bozoluka? Nini ya Gabia? Bato abimisa likambo ya Batista, papa na Soraya, olingi te. Sikoyo finalement yo olingi nini? Bimisela biso papa na Soraya, tomona. Papa na Soraya ti lelo amonanaka te, babimisa Batista. Olingaka te. Obombela mwana papa na ye. Sikoyo Nzambe asungi asali yo grâce. Ozwi mobali, papa aza responsable. Mobali aye honore yo. Sikoyo mobali yango akomi mabe. Yaya mai eningana pamba te, ye aza moto ya famille libota. Famille libota makambo na bango ebimaka pamba pamba. Soki omoni makambo ebimi, c'est sûr eza na mwa ba coup de franc moko ezobetama se na se. Soki aboyaka États-Unis, akokamwisa nga. États-Unis mosala eza lokola biso na France ya te. Biso na France mpe bakayo ekomi choix, eza lokola États-Unis te. États-Unis mosala eza makasi na yo moko. Ye aboyaka États-Unis point. Est-ce États-Unis eza na Congo? Eza na Congo yango na Mbuji-Mayi. Ye amoni yango eza Mbuji-Mayi, amoni yango eza Kananga. Bosaka na poto mpo kaka abeti mwa deux tours, aye bazwi babimisi bimisi mais non. C'est ça, soki ezalaki abetaka ata tour na poto awa te, balinga akende mbangu. Mais non, mais non. Hey. Mais non, eya na sens te mama, eya na sens te. Moto bato biso tovanda na poto toyebi souffrance ya mbongo ya poto ndenge ezala. Moto abimisi bambongo na dernière minute okende koboya. On n'en parle pas. Na États-Unis baliaka ne surtout nanga nini bafutaka kitoko koleka biso na France. Kitoko makasi mama. Omoni eza bavie na biso privé, nyonso ya koloba te. Ozo comprendre ema mama Karine, nyonso ya koloba te. Nga na États-Unis, mais nyonso ya koloba te. Mutu na mutu ayebi ndenge abeta libaku na ye. Ka ndele apréféré alobi nga na bala mundele, mais ntango nazobala mundele nayoka mpe basango na ngai oyo nayokaka. E yaya, bazalaka misusu komeka te, bamisusu babomaka makambo wana te. Bato nyonso soki nayokaki yango ese lelo nalingai naza ta mosusu oyo mpe naza te. La famille, mutu na mutu ana vie na ye. Mutu na mutu ana vie na ye. Olamuki vaa na ntongo boye, okutana na mama bokilo moko boye, azwane mwana na yo chaque jour, ofuta te lo te. Yokasi libaku wana epesameli mutu nyonso. Mutu na mutu ana vie na ye. Bino bokondane tata bato to mosusu alingi akutana na bamakambo mosusu mpe ya bien na tata oyo toboyi mpe te. Ndeko Mati, sikoyo okoki kopesa point de vue na yo. Ndeko nauti omatisa sikoyo. Renate kutu afandi na papa na ye kimia, bongo yo ne ya mokolo. Bonsoir. Renate voyage akende na ye. Bamama. Oui papa. Nyonso bozoba oyo naoyoka, mais eza masolo lokuta. Masolo lokuta na ndenge nini? Donc Leya na mobali ne baza na problème te. Yo oza nani kolobaka eza masolo lokuta? Yo oza nani? Boyoka ngai naloba te, bopesanga mpe parole te. Balobi baza na problème te, balobi nde Leya aboyi États-Unis, alingi France. Po tondima yo, présente toi. Wana eza barumeur. Naza na milieu ya baartiste comédien. Yo oza nani kasi? Yo oza nani? Présente-toi, qui es-tu? Mama Onela, lokola eza matière ye, yo tika ye mpe aloba ka na yo comprendre. Lokola toza na vérité à 100 te, ye mpe aloba. Loba papa. Kasi nalobi boye, nalobi boye. Yango nazoloba. Nazoloba nalobi ti ngai moto nayeli bino matière, ye azoluka contredire nga, tokoyoka ye. Mais soki asisi koloba, nga mpe napose baquestion. Kowelela kokita te, parce que napose baquestion. Voilà, eza barumeur ezocircule na toile ele azoboya ya kokende États-Unis soki ndenge. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.